Mbote bandeko na biso nyonso balandaka chaîne oyo oyo tobengi chaîne oyo elaka bino masolo kitoko, chaîne oyo eyelaka yo na ngai oyo tobengi yango les proverbes africains. Les proverbes africains lelo toza kolobela sur la vie oyo Tata Nzambe apesi yo na ngai pema. Ezali constat moko towuti kosala mikolo oyo mpe tomoni yango mpe ezo tambola partout na ba reseaux sociaux partout mokili mobimba. Ndeko zwa tango ya kopetola bomoyi na yo. Ndeko zwa tango ya ko observer nanu vie na yo. Ndeko zwa tango ya ko comprendre ozo kende wapi. Ezala ndeko ya mwasi, ezala ndeko ya mobali. Ba ndeko mingi lelo na mokili ya tata Nzambe ba na somo te. Nous voyons des morts par ci par là. Mingi bakomo tambola na mokili ya tata Nzambe na kati ya ba erreurs ebele. Ya bino ndeko papa Eddy munganga spirituel nayeli bino lelo moko ya ba masese oyo ya kolakisa yo lolenge ya kotambola na mokili ya tata Nzambe. Tika molimo ya envie oyebi ndenge lolenge nga nazwaka te oyebi lolenge nga nalukelaka te omonaka nga Oye kaka obandi kolinga okangama na nga, okoma camarade na nga mais nga na bengi yo te. Keba. Keba na eloko wana ndeko mwasi, ndeko mobali. Na beteli yango sete. Oyebi te epayi nini nga na lalaka. Oyebi te epayi nini nga na bimelaka. Oui, tu me vois, tu me connais que j'adresse, na vandaka na adresse songolo pakala. Oui, mais keba. Oyebi elongi na nga na boye mais oyebi kati na nga te. Ndeko ndeko okolanda ngai, ndeko okoyoka oyo nakoloba. Eyali ba message moko très professionnel et puis très spirituel. Nakoloba na bandeko oyo balingi koyoka te ke ye akeyi Dubaï. Nakoloba na bandeko oyo balingi koyoka te ke ye azalaka mobali ya songolo pakala. Ye azalaka mwasi ya moto songolo pakala. Keba na malediction ekokanga yo vie na yo mobimba. Kotambolaka na mwasi ya bato te. Ko enviaka mwasi ya mutu te. Kotiaka pe mwasi ya batu te litoyi. Kolingaka pe te ke omona mwasi ya batu olula ye meme na kati ya motema na yo, meme na mutu na yo. Tika. Keba wana ba ndeko mibali. Bino ba ndeko basi, keba sala lingele na mokili ya tata Nzambe. Omoni mobali ya batu oluka okweyisa ye. Keba. Mokili ekomi kotambola mabe. Diabulu akiti akotambola. Remarquez pour le moment okomona ba liwa ebele ezali na kati ya ba jeunes garçons. Ezali nzela moto nionso toboyi yango te. Mais par succès ekomi plus na ba jeunes garçons. Mais ba liwa yango pe eza ata na nzela te. Okomona Akendaki pa mutu songolo pakala ah biso tobenga bango ba sangoma donc na congo tobengi bango ba nganga kisi les feticheurs les derobeurs les escrocs bato oyo nga nalingaka ata moke te okomona ake kopesa yo ba condition moko boye ndeko mobali ndeko mwasi moyen akokisa yango eza te Après ayebisi yo tokoya kozua yo nde ozomona ba liwa eza koya ba forme ebele mutu alali alamuki eh mutu alali alamuki te mutu alali alamuki abimi akweyi oh asali avc oh azui kosikibota oh asali boye non Ezali ndeke baza kokende epa ba derobeur, baza kokende epa ba sangoma, baza kokende epa bato oyo bakosaka bango, ba nganga kisi. Bango nde bakoyiba b'etoile ya bato, bakoyiba ba vie ya bato. Tu peux vivre jusqu'à 100 ans, tu peux vivre meme jusqu'à 80 ans, meme 70 ans, mais oteki. 35 ans, 40 ans na yo likolo ya plaisir ya 2 ans. Pona nini natambola na super charge? Ba fordo ebimisi nga. Eye kopesa bato ebele liboma. Pona nini nga fo nazalaka kaka moto ya pasi bopuani? Akomi koteka nzoto na ye na bato oyo akotambola na ye na ndenge ya sima. Ndeko sala attention na mokili ya tata Nzambe. Bandeko ya basi mingi balandaki bandeko awa na nzela ya Dubai bake kolia ba kaka. Nayebisi bino ke awa ezali chaine oyo ezo edifier yo na ngai. Veuillez m'excuser s'il vous plait. Ezali chaine oyo toyelaka bino masolo ya kitoko pe masese malamu. Bandeko, ndeko mosusu ayebi ndenge ndeko wana azwaka te, mais ye andimi akota na ligne wana. Ye andimi akota na nzela wana. Ndeko, tala niveau. Tala niveau. Yango natie bino na masese oyo nakoloba butu moi. Tolalaka biso nyonso toyebani bilongi te. Mais toyebani bilongi boye spirituellement. Landa nga bien. Toyebani bilongi te. C'est à dire quoi? Yo okomona nga na face oyo mais oyebi kati na nga te. Donc ezali elongi mobimba. Oyebi lolenge oyo ngai epai nabimaka te. Mais oyebi adresse na nga. Keba. Yango na beteli bino meya makasi pe marteau makasi ya kokebisa batu oyo balingi toujours kolula, balingi komona te ye abongi, balingi komona te ke ye akomi boye. Yango nazongisi batu nionso na nzela ya koyeba ndenge ya kotambola na mokili ya Tata Nzambe, ezala ba ndeko ya basi, ezala ba ndeko ya mibali. Toseki ba toseki ba bawa te parce que ezali nzela ya ngai na ya yo un jour mais toyeba lolenge ya komibatela, toyeba lolenge ya kotambola, topesa vie na biso sens pe na kobanga.